aime la grâce, aime la grâce, aime la grâce TV, aime la grâce TV. Voilà. S'abonnez-vous, s'abonnez-vous, s'abonnez-vous massivement. Awande masolo awande bana poto bazo pesela awande nyonso ezali. Bino batu bola nanga na minute oyo na chaîne na biso ya kitoko bino bomo ande ba bimisinga elengi na chaîne na biso aime la grâce TV chaîne moko kitoko ya makambo bien po bomona ka makambo boye bomona ba Samantha Mushi bomona ba kingandi chaîne moso ezate chaîne moko kaka chaîne aime la grâce. Salut fidèles téléspectateurs de aime la grâce TV et pourquoi pas vous chers internautes partout dans le monde. Na cadre ka impact idéologie omi mesano bo mesana ko landaka ngai tonton H na sala abno musala kitoko awa tozali na avenue Popo Kabaka na direction Chopi numéro 15 de Pai Wapi résidence ya notre vieux Joski Kiambukuta eba ina komo ya Joski Kiambukuta les grands artistes notre papa ba travailler mingi na bana OK abeti musique ya makasi oyo personne dans la République démocratique du Congo ko ignorer ou dans le monde. Alors autant ko tika biso il y a quelques jours passés, alors nous sommes sur le terrain, tu as l'impression il y a surtout au Bazali, sa famille, ses amis, ses connaissances, Bana, Bantekolo, artiste musicien peu Bazali, Yakala, je suis toujours avec l'homme qu'on appelle Rossi Rossignol, to Solona Bandeko, Tolanda. Bonjour Papa Nangaï. Bonjour, bonjour. Papa Toye Awa na le pan où il y a Papa Joski, nabi que beaucoup de déjà Awa c'est que vous allez moko ya bateau ba yebi malamu ba impression na yo mona yo ni témoignage ni nos ana pour na Papa Joski. Bon, merci ndege bolandi biso na matanga ya Vieux Joski parce que ngai Vieux Joski na yeba ki etanga zo vana na lokola ma tango azala bana de ba made biso ba toza ba age ya made pichon to ye na vandi wana telemi wana. Donc via na carrière na ye surtout asali carrière oyo biso tolingaka parce que ngana za moko na nozala na papa yomba chaque na vie beaucoup. Voilà liwa ya vie Kiambukuta photo ya kaka parce que na carrière musicale na ye asali ba chanson et pesa ka moi ba conseil moi ba ilonga ba stress donc azama un grand chanteur mboko ya Congo. Alors neti nzembo nini oyo Papa Joski a composé to yimba oyo ti lelo e marka yo to osepelaka nango. Nzembo ya Babi ezali. Nzembo ya Babi ezali zemo ebele onga na ebi mingi Babi. Sala nini pona yo. Oh ba matisanga kita mata kita. Nzembo ebele asala wana onga na ebi. Alors c'est un grand artiste azali poète ya makasi batu ya mayele ya makasi ya Congo. Lelo oyo gouvernement na biso congolaise ba yebi ke code moko akufi okolo ba nini na ba conducteur na population ya Kinshasa. Mais il faut pas kota kaka faire parce que Vieux Joski a sali trop. Vieux Joski a sali trop la mboka oyo abandi carrière musicale na ye azana mwana muke. Si à Kobina ba 60 quelques nzamba bengi faut que vraiment congolais kota faire on est mais ça na kota lola to kujipe présent sika fachi béton à kota faire ngo oya na kasavu presque batang ezali participer na liwa ya Vieux Joski parce que oya bi Joski te aza kinoate ou aza congolais. Merci beaucoup Mbuta. Merci. Mbuta, bonsoir. Bonsoir. Mbuta tozali awa na Popo Kabaka numéro 15 bipai wapi matanga ya le vieux Joski Kiambukuta ezali. Alors tout le monde ozali pe papa mkolo okoki kobeta biso mo histoire muke ya connaissance ya makambo yo yebi ya vieux Joski Kiambukuta. Donc na minute yo tinenge moni na fandi na Kasavubu na Popo Kabaka numéro 15 pour na honorer image ya vieux ngai Joski Kiambukuta. Avec moi na oyo made oyo atikeli biso made oyo aza pecho yo na tambula ne mingi na liaka na ye na melaka na ye na otala pe ba vieux di 15 ba vieux Philippe bango nyoso bandeko na ye
na oyo mwasi auta kokufa makaro bango nyonso famille yebi ngai. Donc avec papa Joski toujours senga nde gouvernement en place bayeba ko honorer icône na biso na musalo asali na mboko yo po baza ba papa yo basali trop na mboka. Donc tous ala un peu reconnaissant na oyo papa nanga Joski asali na mboko yo toyeba ka kokunda ye na kimia pour honneur na ye et qui est toujours liboso. Alors toyeba papa Joski akufi na ajini. Bon, papa Joski akufi en tout cas à cause de la 65 à 70 hein? 72 ans. Au papa Joski akufi nango donc na minute yo il faut toyeba ko honorer mutu ndenge wana. Alors comme étant aux vieux, je crois qu'il faut en connaissance à nzembo moko oyo papa Joski ayemba to oya composa nzembo nini marka yo sepesaka yo. Nzembo tozana nzembo ya babi ya bia nzembo ya babi oye moko asala eza nzembo moko marka ti lelo koyemba ta mwandambo po ba congolais net ba génération na to ko yoka babi meto oye batenzo to binango babi chéri na kobinga kaka babi babi nazolenga babi sokoza kobanza ngai simanga motema nzembo emarka ngai ipai biso na kodana na koyoka ata na sa mabele na koyoka na sa mai na koyoka. Donc nzembo oyo papa na biso sala donc aza papa moko inoubliable. Nazotala pe mwana oyo atiki leki na biso made ki ambukuta nazalaka ne de temps en temps na liaka na ye na melaka na ye tamusu nazana eloko te ko lesanga melisinga pe. Bongo sikoyo papa oyo abota ya kufi biso ba oyo tozalaka na ye photo kabola mawa. Ouais. Donc tozolela na gouvernement en place bayeba ko kokunda bayeba ko encadrer liwa papa na biso Joski Kambukuta. D'accord. Merci beaucoup Mbuta pour la contribution. Merci beaucoup, merci. On est là, on continue toujours dans le interview pendant le show là. À ce qui concerne le liwa ya papa Joski Kambukuta tozali na papa Chaka Congo artiste en danger. Bonsoir papa Chaka. Bonjour. Papa Chaka Congo to monio awa na matanga. Bonjour papa. Tu vas voir avec maman. Na bébé dinga. To monio awa na matanga ya papa Joski maloba na yo zami sanga na yamba moni comme nini tu en live hein Salomo Lutumba. Oh mpandra. Moni oyo mwa Lutumba zo benga ngai. Ba ipuka zo benga zela pardon. Alors papa Chaka Congo to nino to zana no témoignage na yo na par rapport à connaissance ningo ebela avec papa Joski Kambukuta. Bon, Joski Kambukuta zala qui grand compositeur. Grand artiste n'importe quoi parmi bateau basali fêter musique congolaise comme Joski Kambukuta zala. Alors ba bon souvenir nini oyo ko ikozana ngo ko témoigner lelo na peuple congolais. Souvenir malamu ezali awa. 70 ans d'ailleurs, tout ça qu'il a acheté en tout cas, bargué avec malade en tout cas, vieux, m'a dit non. C'était un monsieur, Oyo, qui va sans conflit, toujours lui donner des conseils. Azoko, Tango, Abelaki, dans le Tango Sakaye, il m'a parlé beaucoup de choses, Mais en tout cas, bon, puis à son âme, nous avons besoin de Papa Chaka Congo, il y a un problème au résistant à Nakata Congo. Batu témoigne à Bolam pour yo na artiste en danger au bandara na artiste na maladie nengazo kene mais ce que communauté artiste a koufi boy ozoaka ba problème pourquoi? Bon la famille qui Mboguta c'est faux. La famille qui Mboguta baza reconnaissant envers moi. Vous comprenez? Ba pesa na valeur, ba pesa na respect parce que ba bi comment na rien na papa Joski. Vous comprenez bien? S'il y a des ingrats, en tout cas, famille à Joski, en tout cas, d'abord on a remis ça, on a reconnaissance. Sur mon Mikanda, nous autres on a ban ici comme on a famille, vraiment on est ensemble. Même maintenant on a accès au Mikanda, nous sommes avec la famille, on est respect de la famille, pour les enfants, vous comprenez? Nous sommes ensemble, alors il n'y a pas de problème entre moi et la famille. C'est tout en tout cas, on a remis la famille à Joski comme beaucoup en tout cas. Même ceux qui viennent d'abord sur l'accès pour moi, oh yali, puis en charge, on a déjà Joski Kambukuta, Tazalaki na elle. J'avais prévu que les jours du Kabekoya, ceux qui avaient la carte
pris en charge pour lui l'aider mais tant qu'au hôpital il fallait nasenga évacuation mais à coup dimanche vraiment que paix à son âme. Mais et arrive à surtout dans ma facture ou la facture côté bimi facture côté bimi et comme vient chaque Congo aux ongi si ma badumsu ba bimaka ne pas on parce que c'est l'escroquerie ce que mon la image ya adjoué na mbonda OK adjoué na mbonda kufara balabala déjà la finale adjoué na mbonda et déjà la la azul taxi tina morgue adjoué na mbonda vraiment que merci à José Lambonda, on a bien ainsi pour mon papa ça on le tumba. On est bien, hein, vous comprenez. Bana wana marqué les gars le tumba, il me considère. Même déjà par le tumba, c'est moi qui fais ça. Vous comprenez bien. Alors tous on a aucune question. La toute question que comment la facture comme de gauche à droite. Alors non. Il fallait y attendre bazala kiawa. Par exemple, ba c'est le côté. Même les chefs d'État, ils ont rappelé l'artiste, c'est la passe, c'est moi. Mais, les gens comme business, moi, na matanga, ceux qui m'ont dit ça, ils m'ont dit que bakeba batabalam. Le tumba, $632,000. Bana le tumba là. Bana, ngana sala projet batwa que les accords pour le tumba na poto. Batwa que na matanga na poto bangulwa. Je comprends. Et c'est tout ça, je pas le tumba. C'est le comité wana o ça le tumba ça kena sukuna. Bango ya solo, quand il y a l'argent, awa, comme ici hein. Comme dans le monde de non te, peut être tellement monde mais ce jour là papa Félix c'est qu'il y a na papa baka mama. Okomona ndenga ba français c'est nous hein. Wana sukuna mutani ngala souté. Ngabe ma bifra ba tanga be français ngo. Alors, vraiment, de toute façon, ces angoyo, j'ai déjà l'expérience. Alors, nous avons approché la famille, programme, le 3 avril, tu as papa, parce que tu as c'était un grand, parmi les grands. Il faut que avec beaucoup d'honneur, tosengi bapekisa ba manifestation tolobi papa jatini ngobila ya région mawa à sa exception pour la Djoski a beaucoup de moments insumé banda ba la Djoski avec beaucoup d'honneur en tout cas je crois que papa jatini ngobila c'est un grand qui dirait les Roleka bien. D'accord, mais là la petite précision non ça ira na bien au début là Jakula il nous a aidé à au début. D'accord, alors merci peut-être les Libanais sous qu'on appelle la artiste oyo ba boya Djoski a beaucoup qui n'a pas fait ça de public. Baya na bango te. Oh, baya na bango te. Baya na matanga te. Na bi baya na bango te. Parce que il y a eu façon moi parce qu'ils sont conscients. Ya Djoski est là. Na ba petit na ngai. Félix Tshisekedi le monde a fait ça de public. Camarade de Djoski Mbukuta. Na Bruxelles, bazo ba billard, bazo beta billard. Na faisait ça la cause. Tout le monde faisait la cause. C'est comme surtout. Je me dis que chez l'État, on avait Djoski Mbukuta devant lui. Djoski Mbukuta, voilà, dans la Djoski. Jamais. Mais ils n'ont pas voulu. Ils savaient que ce que Djoski a quelque chose à Rosalobiko. Mais vieux, à Pema. Tu as Pema, vieux, a beaucoup souffert. Bisous, on s'est accueilli. D'accord, merci beaucoup. Je crois que Tosuki Awate, mais pour ne pas cher à Congo Tosuki Awa, tu as toujours en contact et Awa, Bobana déjà quelques informations donc Todjali. Alors, on est en train de continuer toujours. Tozali Kargana Popo Kabaka. Bonsoir Yaya. Bonsoir. Mbouta Tozali Awa pour na matanga ya Papa Djoski Kambukuta. Je crois que Ozali Moko ya Bandeko ya quartier. Alors, l'impression nous est anime. En tout cas, l'impression est d'abord un mawa oyo tozalango parce que toko feli icône oyo a beta musique mingi na Congo. Talandenge botali riba banderole batiwana banida continental d'Afrique fiesta continental. OK jazz bana OK. Ça veut dire via sali parcours moko ya mulai trop. Donc il faut tolérer na mawa makasi. Parce que tout le monde a quelque part le rôle à donc il y a vie quoi moi négligence les alliés parce que tout le monde a penalty c'est que à ta podium na batité mais mawana bi fait ça toujours la vie parce que à salier belé alors to senga na bino ba
Panzi Sango bomeka nanu kotala likambo yango nde bino bokolobela biso mpo bayoka mpena ke non tozala besoin vie balela na ndenge epende esengeli parce aza icône ya musique congolaise. Alors, est-ce que Papa Joski a couffé une crise cardiaque? Papa Joski a salinini. Qu'est-ce qui s'est passé pour le vieux Atikabiso? Bon, en tout cas, Papa Joski, tout le temps, vous allez na palais. Bon, malgré via Vandagi na chaise roulant, comme Mekaja Bakine, à Zotambolane na Beki, Banini, mais tout le reste, bitement que non, via Belaki, il paraît que constipation, Soginini, Baken l'hôpital, Bouyeto, Kavier, après 4-5 jours, via Kokufa. Donc je dis que la biso bon ils ont mon canal Nzambé mais avec âge Azalango bon tu comprends parce que déjà 72 ans c'est beaucoup d'âge alors tout le sengara que non liwa ya vie et kunda mapena ndenge sengene ba kunda rapena icône na mboka malgré tout ça la ba période moko ya ba corona ba nini ba état d'urgence parce que ba couvre-feu mais bon ça la peine effort pour navia kunda metant que icône ya musique congolaise. Alors, tellement que au bengue icône de la musique congolaise, c'est un bon souvenir. Il y a Banzembo, il y a composé Yeba. Attends 2 ou 3 chansons. Banzembo n'est marqué. Au moins, la musique, Banzembo a vie. Il a marre peu pas, c'est surtout au Kanisango. Ce dossier dans le répertoire, c'est très dangereux. Ce dossier Babi, dossier Makoso. Tu sais que Zonga n'a pas fondé la Kofi Olomide. N'a pas dans sens normal. Bino ba Kofi Olomide, ba JB Piana, Bobo Sanaviote. Ba diva bien nembe bangobi la vieux vieux mtasala pena ba iloko wana ba répertoire wana Kofi ya yeme mutabe tango makasi allié mais la banzembo fia beta est belé je comprends neti ba Chandra kamata nzoto na ngati ya ngo esika nyonso yolingi atala pena mipesi mobimba na lingi ata distance mokete Chandra nanga déjà de papa Chandra nanga déchadé vieux Chandra en Belgique soki Paris yeba ke mutuna ya kufi soko singa même tiko ya kunda mutuna yo ya déchadé Adolix yebisa ngai tala yo moko via dae biso ba petno po ka bara to aliawa vient na biso ndeko la bino biso to tla na charge bino botiki biso na ta po ka bara awa ya déchada na ole la yo ya Chandra via kufi sale loko moko boye bana poka baka bazolela yo matanga la quartier na yo na balabala na yo yo numéro 3 bango numéro 15 yango matanga ville ali to senga la bino to bala poto boye ba non via dae donc bo sa bine loko moko et puis to senga su boye ndeko la ngala nanga me Panzi Sango Chaka Congo vieux Verkis banyoka longo banani ba bazala kati ya Sokoda to boyi polémique parce que to ngi ba itirema te polémique entre ce boy parce que et comme on facture bimimi balé facture bimimi ça tout ba pesa non famille ezali consultation non familiale bo consulter famille boké bo misi facture moko famille landeli to boy ba bêtise ba 3 factures 4 factures to senga parce que chaque Congo moto yebi vie wana artiste à danger ye abandaka pena ko landa mutu tango aza ko bela mais tango aku batu bakufaka to mona batu musuba ngobi mabali ka chaque Congo maele wana to boy yango en tout cas même gouvernement bo peta chaque Congo beaucoup de merci parce qu'il y a ça l'effort pour la mission congolais artiste c'est ça l'effort pour la artiste mais batoile ngaba dia il a 4 points na dernière minute soki mutakufi wana pina biso to hotel blanco to boyango bino ba Panzi Sango bomeka na otali kamboyo parce que yo kende bien te yango na linga pina doki matanga vie et na polémique te via kunda na ndenge mo pina que non étant que icône na ndenge ya calme polémique ezalati. D'accord. Merci beaucoup.